Utoke menyo sosuka lieko mabololo. Nduna nyoso naliaka eko makaguya bilolo. Doktera pekisanga bolingonga natambole na kitunga medikama. Mpona yo e, okolo babien. Mpona yo atise he. Utoke nanyo sosuka lieko mabololo. Nduna nyoso naliaka eko makaguya bilolo. Doktera pekisanga bolingonga natambole na kitunga medikama. Mpona yo wili faranga e. Oro mergo mango mae utoke nanyo sosuka lieko mabololo nduna nyoso naliaka eko makaguya bilolo doktera pekisanga bolingonga natambule na kitunga medikama awo zumba bobo ibate te ba ibate ba iba pona nini apa ba ba fo banda ne bandeli na ngoti na suka oya ibanze mamutuka na refrain na mungongo esilate a. Mais na zanam ka artiste na kufite soki na kufinde botika na ko ka mungongo ngona ba disque na ina osaye la bino savoir c'est savoir. Ah wana wanje ba savoir c'est savoir. Ezal bilo ka savoir c'est savoir na no yoka mate boyo ka moturo. Ah. Boka wana isili. Ah banze mbo ezebele, banze mbo lokola ya Ricky service. Yebi sangango, Ricky service papa kolanda kateo. Soki ba moninga na yo si mabaka mwa papa wananga na mati yeyeo. Service sala no kie pado absence na yo na bolingwele ki no ki na kosede mimi bungu zuklove. Ricky service papa palado banza mwe zebele ya set titre zebele avon banje mwana mo arabo yo makono ba komo bima bima ah kono na nga yeyo soy kono na zana nu a diske na ne bimite nga na koloba muto ebika na zoki nzembo na ya bima kono na nga yeyo poza arabo nga ote o brando boye na boye onje mbone za ngai je mbona boye na boye ah makambo yangwe banda akabo. Dans le bar, il y a des gens qui sont ou bien des gens qui sont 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 des gens qui ba fitiring ezali ya ba fitiring ezali na salika na bandeko na biso ba congolais ba artistes na biso ba congolais na sel na CNN na PCM merci à liga bo soutenir ne biso ba toto osala musala na pop na ba propre moyen na biso yi asa sur na studio osala fait vert sona olobela ngo boye parce que bino boye ba ki animateur lelo a évolué comme ko yemba na ndenge ya liboma tamusunga de ola ko ba peta musupeko hein mais CNN à liga et puis na sel fitiring na junior kingombe ya mburi total. Il y a quartier latin, il y a pas bête à l'autre, à studio, sans oublier Bato accompagné de Titina Al Capone. Titina Al Capone, Titina Al Capone, les grands artistes. Il y a des gens qui ont tout, tout, son, tout, na bandagi na ye, na suki na ye. Donc Titina, sans oublier, un grand merci, juste un petit homme, Ramazani Fulutuni. Ou à ma pendo. Donc il y a un bandé depuis 2002. Na jiba menga ti album ici na maboko ya Rama mixé, masterisé, chanté makambutu na studio ya Rama. En tout cas, un grand merci Ramazani, un petit homme na motema ya munene. Merci Ramazani. Zembo lokola Paul Kamuleta. Et ça m'a pas na beta moi ta moi histoire. Bana mambre boyo kanze mboyo. Bana mambre ya mokonzi ya motema, mokonzi ya motema mabe. Nazo préciser bien za groupe politique te. Bana mambre ya mokonzi ya motema mabe za groupe na biso to saranaka to solo la entre nous, le groupe mo social quoi to sunganaka. Nzemo lokola Paul Kamuleta. Yonde oye bi pourquoi? Soki lelo na zungeli bolingo na temps. Mote manayonde eyebi yonde ozali coupable soki batu niona bato Paul olobaka polele kenga inde nazali victime na bolingo yonyo sopesa kanga
Moté manayonde te mwe. Oiza slow. Après ce que tu kenna refrain. Paul Kamuleta, oye bitina. Tina na koma koseka. Kamuleta, oye bitina. Tina na koma amoureuse. On vient de la silate. Na aussi la nenge nini. Ya de la silate. Na kufu na aussi la nenge nini na kufite ya ya. Ok, na sotu. Est-ce que vous avez une chaîne ou les gars? Nazo le kana Fleur Monde HD. Fleur Monde HB. Donc ya ndeko na biso, ya petite sœur na biso, ya sœur na biso, Fleur Monde HD. Haute dimension ya ndeko na biso, ya sœur na biso, Gloire Dembo. Il faut toyer ba ko sunganaka. Donc moninga sali mo loko na ebo eto yeto sa ele pe mo makelele po soutien ngo ya nanga na sala Maxi singe les obi ma soutien ngo zakaka bino ba Gloire Dembo hein bino ba maestro Nicole Kangu te maestro ezakaka bino ezakaka bino ba Olga original ezakaka bino ba Doulo Spir Petit na ngai ezakaka bino donc pona nini te en plus Doulo sa bi ala Spir Petit na ya tongo po omemai. Donc, il y a des gens qui ont été très bien. En plus, parmi les gens qui ont été très bien, ils ont été très bien. Tu as un album qui a été très bien pour le monde entier, pour le binotou, pour le moto, pour la bonne musique. Petit Nanga Doulos, na mema mena Melissa Libele te na zara na chance au Melissa Libele te mena mema so na zara na chance au Melissa Libele ndé Petit Nanga Doulos na Melissa Libele place aux ali Petit Nanga Doulos viens na deux brondo kaka ndenga ndenga yo yebeli soutien zara bino bana membre sans bino Mokonzi a moté mamabe Nanush Nanush Orobika au nom de Jésus aussi obiki déjà nous ozawana Olga Kibanza Olga Kibanza Olga Kibanza album ezoya kalate binonde sans bino mawatro Olga Nanush hein sans bino mawatro maestro Nicole sans bino mawatro Mimi Chikeva Odette mama nanga Mimi Chikeva na Odette na Leli sans bino boyebi kaka. Ça va se savoir yango na lingala balobi e koyebana dominyengi nde makambo Lili Makaya tolobi ça va se savoir yango basi nyo sotu baser na biso nyo sotu baza bana mambra mokonzi motema mabe nga na zui ordre ya koloba sikoyo maréchal nzube muta benginga na maître béton na maître yama balobi banda lelo ba mama nyo sotu ya groupe mokonzi motema mabe to bando benga bango. Bah ça va se savoir. Ekoye banaye. Pierrette Matubanzila, Kolongwa. Ah, tu zoya kuna na restaurant toliande to melande. Kamundele nde kamundele. Na dongo dongo ya mbanzi wana. Toliango nde to mela. Nana boduka. To sepela mingi to lia. Kuna pena balia kabio. Oh, po sezo tambola. O liango. Oh, nguma. Na lia koba. Na Mbembe. Mbembe ko liango. Na catalogue please. Ah nana boduka ko lia tout. Mbembe. Koba. Yepe na a confirmer na kin. Kota stade wana nana boduka confirmer po na lia Mbembe na lia Koba na lia Nguma. Catalogue please. Batika bino idi badia ta fin. Nana boduka na lia kitoko et puis na ndima. Gramo pa okuta ndima. Charlène Mbuikala yo yebi métis noir. Yo yebi promotion ezaka na maboko na bino sans bino mawatro nana boduka catalogue please Charlène Mbuikala ezabino bino nde promotion ça va se savoir bino nde nazo benga bachera ça va se savoir sans bino boyebi kaka media mawatro nalali quoi nalali tonjo boxi tous pepele poza tous pepele ambetolo na boxi ça été po ya zalanga na ngada na minute azana nga tous pepele ambetolo na minute azana nga mame milinze mbazana nga na boxi sa nini. Na oboki sa te tous pepele ya mbetolo mame milinzimba. Ey ndelinga yo na bolingo na ngalelo oyo. Eshebelinga yo na bolingo na ngalelo oyo. Bana mwana mwasi oyo na linga lelo abosaninga. Po azina ye milinzimba alobia kobala ye. Ako selinga lisusu makambo sepo na kufana makanisi yoyoyo. Kanisa ba sakrifise na sala pona yoye. Bazuze yanzela bapesi ye raison ngai pauvre kutukulue. Papa nasmife ildana wisdome. Linda Ibarra umela, Edinda la Sarkozy umela, Mama Yuyu,
Fabien Yalusa. Fabien Yalusa. Maman Nono ya Issa. Maman Nono ya Issa na Bosanaki. Maman Nono ya Issa. Yuyo ya Edi. Edi ndala nzambe ya bakongole na Kotonou. Na Zoya. Moi, tout le balobal, le bébé, vous êtes tous les la bakamouté, si là, na kita, ma petit, ma passeport, et koka, ma matata, moi, avion, quoi, atato, lien, quoi, ma matata, moi, avion. Merci, Edinda la Sarkozy, merci, maman Yuyu, merci, Manono ya Issa, merci, via Libizi Lengo, Tobo Sanité. Vesaga, le micro. Etato, yangalala tu yangalala, etato, yangalala tu yangalala, etato, maréchal Nzulube, tokobina libanja chako, etato, yangalala tu yangalala, etato, maître Yama, tokobina libanja chako, etato, yangalala tu yangalala, etato, yangalala tu yangalala, etato, maître Béton, tokobina libanja chako. Voilà libanja chako pour le stagiaire. Voilà ma situation, pardon. La moula la rame, Odessa Nobina Ondine. Libanda Tchakou, Baobaliba découvrir Libanda Tchakou, Babetika na YouTube, Baten Kombonanga, Deo Brondo, générique Nabino Bimaya Libanda Tchakou, et puis album Nabino Zana 7, Maxi Singa Nabino Zana 7 titres. Et ça, générique Oyo, et tatou et tout, Yangalala, tout Yangalala. Maréchal Ndoube, Nan Maître Yama, Nan Maître Béton. Na maître Nicole Kangu, balobito bino libandi ya chaku. Ba partager ba vidéo. Donc bon partager ba vidéo oyo, soki mutalinga mona pena générique ya savoir c'est savoir a betika na YouTube de Yobrondo, bon mona ngo ekobima direct, bon zala toujours na temps quoi. Donc yango na album na bino zala 7 titres, générique, deuxième titre za Zouk Love, troisième titre zali Destin ona miyembelinga mo mais botoninga makambo ya destin te pourquoi destin? Pourquoi? Et puis nzembo ya artiste photo Simariki service après Paul Kamuleta master nanga na Angleterre sans oublier Kajo la Jofono wanazam ta Italie ba vena biso kaka to yembeli. Ah OK. Ah masola ngo betcha ngo bien vi. Na beti bien. Nzembo lokola Yemba no. Nzembo lokola destin. Nzembo na na miyembeli na na bomoi kwa. Ba to yinesira. Maman Maria, merci. Maman Maria, merci. Oye bate to zali bana bayo ozala na biso seko sokiza bo.